Bonjour la famille. Affaire concerne à You Arena a fallu pour payer grave. Nanou, tu commis na deux camps y a ba combattant. Ils en a ba combattant au baza prêt y a kusolola na fallu. Mais mon deuxième cas ils en a ba radical balini kusolola té. Ils a peine ba combattant au yo. Basi bazui chiffon na bango bazui déjà corruption na ba au yo. Nanou bazui té baza pour réclamer négociation n'a fallu poupa. Côté moussousou, moutoye bi fallu bien à qui go contredire ngaïté. Fallu c'est un homme oyo yatembe. Encore azan expérience ya Bercy, à Koro Arena. Fallu azan ango expérience. Malgré makele ya ba combattant, fallu avait réussi ya ko jouer concert na ye. Eza ba réalité oyo toko bombate. Mais si ka lelo, déjà fallu assis à Betaki. Il avait abundaki contre tout le monde. Il avait réussi son pari à ko beta concert wana. Nininde ego bangi se lelo po a beta te. Eza ba question ba toza komituna. Eza na batu déjà baza assuré, baza très bien assuré que ba kombata ba ko arrêté concert oyo ba misu bazolo ba go ba wario ba ko arrêté makambo oyo ba ko bloquer ba kombata nga eloko na ngina tiré na makambo oyo eza surtout ba wario oyo baza ko lobela fali munoko na bino ekoya ko betisa bino mabaku boza bozolo ba mingi boza ko créer confusion, décision moko makasi na niveau ya ba combattants. Soki ba combattants lelo ba réussir ko arrêter concert wana, mingi mingi kozala pona bino bilobela. Mususu soki fali lelo a bengi ba combattants ba sololi, ba combattants ba koloba, c'est grâce na bango nde fali abeti. Pendant que tozomona na concert ya Bercy, fali abengaki na yebinote me abetaki sika baseri wana komba ezalaki makasi koleka lilo epui ndenge toza komona bakombata baza komemela makambu ezana bakombata baza sima ya bakamera sima ya ba message ya ba clavier koloba bilobela ya soutien me mingi mingi bo baza kuna bamona na kapenza na manifestation te. Eza na ba kombata oyo baza pren ya ko kota prison pona ko stopper concert wana. Eza na ba kombata oyo baza na bango wana pona visibilité baza penza ba actif ete. Alors mutu lokola Bokechua yambo komanda eso ba wari batebele ba loba deja ke bango ba pesa bango ligne rouge ba ki jamais kokota na France. Mais to mona ki video ya vient na biso Bokechu na ba cimetière wana aza kota France aza kobima. Ce que sika to moni ezana makambo ebele ya lukuta ezoleka na réseaux sociaux. Qui dit mieux, qui dit mal, qui dit vrai, qui dit faux, mutazo yebate. Et comme sika soki mutaza na ba ide moko bwe na mutu na ye azoya ko verser ngo na réseaux sociaux. La réalité est que mutuata mon côté azako yeba position ya ba combattant na kileloyo mutuata mon côté azako koneni ko maintenir idée ya ba combattant mais côté fali mutunyo sebi ke fali azateti fali alingi ko beta ye azako ako affronter ba combattant asia lobi kutu mutu soki Bokechu za mubali aya na porte ya arena. Donc, il y a déjà défi, fali alase na ba combattant. Fali alase na ye déjà défi na ba combattant. Soki boza mibali, bo kende na porte. Alobi yango, ezate ke biloka lukuta, tomoni yango akomi yango. Sika ba combattant, bango ba répondre te. Tozo mona ndambu ndambu baza koleka kosala ba émission. Mais réaction malgré ba émission pour na biso ba otoza ba participant toza ba assistant toza ta la de loin toza ta la est-ce que ba
combattants, ba résistants, soki ba béret rouge, soki ba nani. Totala soki bango bakozala wana. Et loko nga na yebi na niveau ya poto. Mutu na mutu nyoso za na droit ya ko protester. Boko ki jamais ko pimela mutu droit. Ba obaza ko loba ko déporter ba batu. Mingi mingi eza lukuta. Parce que droit ya ko déporter batu et ba ko ki ko privé ya ba ko ki jamais ko privé yo droit ya ko protester pa pour soki ba comme intimidation soki au protester ba ko ba ko ba ko rapatrier wana eza lokuta eza na droit international des droits de l'homme makambo wana eza na katite ozala na mukanda ozala na mukanda te ozala na droit ko protester soki ba kangio ba ko choka na garde à vie et puis ko zongisa mutu na mboka na bango ce n'est pas kolokoto kolokota mutu bazongisi yo ça coûte beaucoup d'argent na ba gouvernement ba tu oyo bazako lo babilobela na yo constater mingi baza na Afrique ba yebi ba kokizi kozala na ba information na ba réseaux sociaux na ba phone na bango mais baza na difficulté a kotanga kozong ko rapatrier mutu kaka boy ça ce n'est pas n'importe quoi. Na niveau ya Canada eza à peu près kaka mutu moko à peu près 15,000 dépasse ba ba kosala ba $15,000 Europe eza mwa pembeni tamu siko zala tamu ba 13,000 ba 10,000 na yibite e bongo soki ba kangi 100 personnes bota la crise économique eza na France ba zua 100 personnes wana fois 13,000 eza combien pour ba dépasse ka pona kotinda bato parce que ce n'est pas kaka kokanga mutu bakangio koleso ba sécurité ba assurance ba frais à transport makambwana nyoso ba kofu ça fait box eza biloko ya obozo ko na les réseaux sociaux te on est reparti pas quelque kaka boy non ça ne se fait pas mais loko ngana zamo nazomona na makambo oyo c'est le sens sans nanga eza ko sentir bato ba kokufa soki botie confrontation ezana batu bako perdre vie na kati ya combat il y a les personnes qui meurent toujours ezala place nini ezala mboka nini batu bakufaka ba mayo jaune ezana batu bazokaka batu bakufaka ça fait partie ya protestation soki oza pre ya kozoka soit kokufa ngana za ko invite yo kende na concert ya ya fali popa soki oza pre ya ko sauver ame na yo. Parce que les combattants, pour na bango, baza pre ya kukufa, baza pre ya kozoka, baza pre ya kota prison. Mais yo walio, yo a materia bonne musique. Est-ce que oza pre ya kukufa pour na musique? Oza pre ya kukufa pour na kokende na concert? Eza point d'interrogation, oyo mutu na mutu, il faut ametuna. Pour na nga, si ça ne tenait qu'à moi, nde na yibisi fali, atika nanu. Parce que pe na minute yo mbo kezo kende biente. Ba kombata baza ko défendre ba cause na bango selon ndenge mboka eza kotambola mboka tolinga tolinga te ce n'est pas parce que toza na poto toza batu ya parti ya UDPS ne makambo eza kotambola bien na poto na pays okoza na mutu ya UDPS mais avec conscience miso na yo pe okumona ke na ndenge makambo eza okende mboka ezo kende bien te na sans wana sikande ba kombata baza kotelema baza na posa ke musique e banda ko beta après kota la évolution positive na mboka na biso mais na mini choma kamozo simbate fali il fala ki azwa asala ta façon moko boye ya ko beta musique na ndenge ya imani nini humanitaire parce que elle fala za ko créer alinga sa la marche pour na concert eza ko bebisa morale ya ba kombata parce que fali olie organiser ne fiske marche pona ko soutenir ba militaire ko soutenir sa ko biloko nini soit asa la marche à protestation contre gouvernement wana biloko abo ya bongo nde ba diaspora ce n'est pas seulement les combattants ba diaspora e bele baza kutu ba kombata te me bazo sepela te na makambo zo leka na Congo et puis ba te bele bazo loba ba miyibi o baza na poto o baza na kombo ya kombata sika bo baza ko sepela ko sere zonga
bakoyiba lisusu. Sikezana ba kombata oyo ba magali lo mama ba komanda eso ba bokechu ba zomona ba danger wana ya ba désordre lisusu ezonga na nini na poto baza komeka baza makasi te me bazomeka ko signaler biso ke mboka eza bien te bana bakuzonga suna ba devergonde bo pesa na nuta mboka ebonga parce que toza ko ba Nigeria baza ko beta oui bazo beta me putala mboka botala mboka na bango par rapport na mboka na biso bozolo ba sénégalais ba malien bazo beta me botala mboka na bango botala pe mboka na biso bo pesa chance na ba combattant ba revendication na bango ezokoma ezokota il faut sika batu a gouvernement de baya na poto basala assemblée générale ya ba combattant basolola na bango tout bozana posa ko lukisa nani président ba combattant bazana posa eloko wana te bosala invitation ya ba combattant nyonso oya kumimo na combattant akoya na meeting wana ezala na France ezala na Belgique ezala wapi bosolola wana nde bokozwa point d'attente mais er boza komisala tomuti kotala président soki ya IGF auti na poto bango baza bakoma batu donc bango nde ba riche baza ko representer richesse ya mboka mais soki bomoni batu baza ko vivre na Congo mais ce n'est pas possible Congo eza na posa ya changement ya mentalité biso batu ya diaspora toza ko se pumone pamba il faut to changer na no biso moko ba façon na biso ya ko vivre un monsieur na poto oza na famille o baza ko souffrir na Congo mais oza prêt ya ko kende komela ya ko kende ko sakana na ba concert ya pamba oye ko memela yo eloko te ba concert eza soutenu na ba gouvernement ya France eza soutenu na ba batu lokola ba Paul Kagame batu baza ko boma mboka na bino ça devient compliqué congolais tozoye ba pete soki a réfléchir ka ndenge nini pona nga fali ki azonga sima azwa tananu asolola basolona ba combattant baye banenga ko canaliser message batozongisa pe entre congolais nan parce que to komi batu ya pe ezali susute unité exacte soto zongisi nan na niveau ya diaspora unité wana tango mususu ba conseil ko zonga nango sa problème wana eza point nanga na bike na kobeta mabaku na kuna nini na émission yo po eza émission sensible mais je pense que je me suis exprimé attaque droit nanga au cerveau des prochaines émissions bye.